esengeli na biso nyoso toyeba ndenge nini kolata mask. Kosokola nanu maboko na mayi ya peto liboso ya kolataka mask na yo. Kasi sala keba na kosimbaka mask na yo na basinga. Yango wana, esengeli po na kolata malamu mask na yo na kosimbaka te muswalu oyo ezali na katikati ya mask na yo. Na tango ya kolata mask na yo, sala keba ete okanga malamu zolo, monoko, pembanga to se ya monoko. Ezali pete po na biso nyoso toyeba ndenge nini kolata mask. Sala kaka keba na kosimba te muswalu oyo ezali na kati, kasi simbaka na basinga yango. Na bilili oyo tozali kolakisa makambo ya kosala te na mask. Kolata mask na yo na mbunzu te to na se ya zolo. Pona kolongola mask ezali pete, longola yango na kosimbaka basinga. Pe na sima kolongola mask, kobosana te na kosukola maboko na mayi ya peto pe na sabuni. Biso nyonso elongo tokoki kokanga mokono ya coronavirus na kosokolaka tango nyonso maboko pe na kolataka malamu mask.